Shalom, shalom, frères et sœurs dans le Seigneur. Shalom. Kimia Nzambe za na banda kuna bino. Alléluia, alléluia. Nkembo lokumu masanjoli ezonga epa ya Yahweh Nzambe na biso. Nzambe na biso akumisama na sima mwa tango mulai oyo nga na bino tokutele soste na nzela ya émission na biso motivation. Nzamba sepeli kosala biso sungolu mkwalelo tokutana lisusu toujours na kati ya émission na biso motivation. Oui, lelo toyeli bino sango moko malamu. Na yo sango malamu, sango kitoko, sango eko changer vie na yo, sango oyo eko transformer vie na yo, sango oyo eko pesa bomoi, sango oyo eko sécuriser loko ekufaki kati na yo, sango oyo eko changer entourage na yo. Nzambe na biso lokumu, to bondeli na kombo na Yesu Kristo, éternel Dieu na tigi moment oyo na maboko na Nzambe. Par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Ça a été poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Que le ticket est un moment où il y a un moment où malamu, peuple non, et pambolama, peuple pambolama, na kombo na Yesu Christo. Amen. De qu'on a eu sango malamu, sango moko kitoko. Vraiment, na yebi te biso to yebi histoire ya bana Israël na kati ya Égypte. Eza histoire oyo e ningisa mokili, histoire oyo ete ya biso. Israël ezali peuple oyo Nzambe aponaki, peuple oyo Nzambe atiaki à part pour la gloire na ye. Mais esalaki ete na tango ya Joseph na kati na bango bakendaki bango nyonso kovanda na kati ya Israël. Mais na sima ya mikolo tango Joseph akufi, ba mikondi to ba pharaon oyo bayaki bayebaki lisusu makambo Joseph asalaki mpona Israël te, bakomaki konyokola Israël. Israël ekotaki bongo. Bakomaki konyokwama, donc bakotaki na boumbu, ba égyptien bakomaki kopesa Israël ba travaux forcés, misala makasi. Et ce qui était Israël a komaki kolela, peuple d'Israël bazaki na kati ya Égypte bakomaki kolela. Bébé te ba cri na bango tellement ba poussaki ba cri ya kolela, ba cri ya mawa, ba cri na bango komaki ti et pas Yahweh Nzambe. De kotika na yebisa yo ete yo muto lelaka kansate ke Nzambe tango yo zo lela tikalaka indifférent. Nzambe ayokaka, Nzambe na biso to sambelaka ayokaka. Mais tango Israël lelaki directement Nzambe Bible bete ba Bible le bien malamu ete ba cri na bango e komaki pa Nzambe. Nzambe ayokaki kolela na bango. C'est pour ça que je veux dire à quelqu'un, Bible bien biso ete na Isaïe loboko na Nzambe eza mokuse te mpona kopambola, to matoi na ye eza bouche te mpona koyoka bapriere na yo. Donc yebaki ntango yo ozolela lelaka nde pa Nzambe, parce que Israël bakri na ye ekendaki epa Nzambe. J'espère bien que Israël va comprendre que baza na Nzambe banda kolela epa bato te, banda kolelaka epa Nzambe na bango. Donc ba cri na bango, ba souffrance na bango, ba passe na bango, et comment qui directement pas mokeli na bango. Et Bible bien te yawa yokaki ba cri na bango. Ndeko tinda Moïse pour akango la bango. Nazo ebisa ndeko mo azolanda nga sikoyo. Ba cri na yo, kolela na yo, ba prière na yo, Nzambe asa yoki yango. Donc ba cri na bango yokama ke pa yawo. Yawo nazo ebisa ndeko moko. Ba cri na yo, kolela na yo ese yokami pa Nzambe. Pe ekomi tango oyo Nzambe sikoyo azotindela yo lipamboli, azotindela yo Moïse, azotindela yo mutu po aya kobikisa yo. Oui, mais tango Moïse ayaki, Moïse akomi na kati ya Égypte, yawa tindi Moïse, abi Moïse kende okangola peuple nanga, na yoki kolela na bango, na yoki souffrance na bango. Ndeko na ngeloko ya pasi ezaki nini. Tango Moïse akomi ayebisi Pharaon ete peuple oyo zala ozwi na boumbu, peuple oyo kangi na boumbu eza peuple ya Nzambe, eza peuple moko mise pa ebongi na yo o libérer bango po ete bakende kokumisa Nzambe na bango. Pharaon andimi ko libérer, mais tango soki andimi na moi so ekomi na butu, Pharaon a allé à la Mugabe noté. Tu as libéré peuple ou va servir biso. Pharaon eza elilingi
ya mabe oyo eza entouré yo. Elilingi ya ba diable, elilingi ya ba ndoki, elilingi ya ba mabe. Des fois batala ka bi OK ne pe poto mais batala ke suya ke poto. Aya polo bia koma mokonzi na biso. Asoki ya bali. Aya po akoma kolobaki ya balaki. Des fois bazo kota na confusion, bazo tala les pamboli no yango oyo. Mais des fois bango bazo kota soso ki tete ko tika ete. Bango ba bongani wana ka po batika yo te. Po ba combattre yo. Pona bango ezaki yo otika la wana o servir bango libela na libela. O vivre na vie ya passe libela na libela. Mais gloire à Dieu parce que na tango nyonso abana ko boya ko libérer Israël. Nzamba bana ko sala toujours miracle moko. Bana ko sala toujours elembo moko. Et bana ko sala ete bango ba luka batika Israël. Et on a vu bisa on débona quelle que soit situation de traverser ce col. Quel que soit bandoko ba kangi yo. Ba tcheyo place à passer. Batuma be, milimo mabe, et envoûté yo, et zo tungi sa vie na yo, et kangi libala na yo, et kangi kobota na yo, et kangi voyage na yo, et kangi li pamboli na yo. Quel que soit ninge ba kangi yango, nzambe amdo sa toujours elembo moko. Pete batika yo. Donc Pharaon a kangi bango, nzamba sale elembo. Pharaon ka motema makasi, motema makasi. Puis bébé te Pharaon comment ki motema makasi. Nzokande motema makasi ya Pharaon wana ezaika na bit moko. Pour la gloire ya Nzambe et mona na kati ya vie na yo. Ndeko ndenge ka passe no eza makasi, ndenge pe Nzamba kotombola yo. Ndenge yo zo souffrir wana, ndenge Nzamba ko changer vie na yo. Ndenge zo lela lelo, eza ndenge yo ko seka lobi. Komi tungisa na wote. Bébé te Pharaon andimine kotika Israël. Abituro na tiki bamba kende. Israël babimi. Babimi pousse la liboso boye motema makasi ya Pharaon etindi sous Pharaon alanda Israël. Bibé te tango alanda sous Israël. Israël s'est retrouvé liboso ya mer rouge. Israël babandi kolela. Israël babandi ko swana mine. Babandi ko gangela Moïse. Il faut qu'on tire surtout ko fala biso na Égypte. Pona nini ngomitu na ba question. Pona na komi awa. Pogne saliboy ndengo lelaka wana. Ma Bible dit était Moïse mosali na Nzambe ayebisaki Israël yango passage on a na molilo. Pour tanga mukana na Nzambe na Exode chapitre 14 na verset na yango na 13e verset toyoka nini Bible ezoloba na biso. Tango Israël bandi kolela Bible le chapitre 14 il y a Exode dans verset 13. Bible le Bible. Moïse répondit au peuple: ne craignez rien. Malembe. Nazo ibisa mutu bongo sikoyo baka mwivandi awo. Yom to bangaka. Yom to lelaka. Yoka réponse c'est ba problème na yo. Ya on ibiso sikoyo. Donc David tient le motivateur ayeko ibisa yo était ne craignez rien. De ko situation est éliminée liboso no wana ko banga ngote ko banga yangote yango place tozonga na kati ya kondima yango Bible na biso ete soki muto azana kondima ya muke lokola ta graine ya seneve ako ko yebisa ngomba oyo longo a pe mi bwaka na mai ngombe kotosa. Donc mutu ya kondima eloko liboso eloko makasi o azalaka nango abanga te longola ko banga na vie na yo. Longola ko lenga na vie na yo. Longola ko mitungisa na vie na yo. Bible dit ayebisi peuple d'Israël était ne craignez rien. Webiti na yo bangaka posa kana kondima te. Age ko bangisa yo. Ko zanga libale ko bangisa yo. Ko zanga ko bota ko bangisa yo. Ko zanga musai ko bangisa yo. Mais lelo na ko yebisa yo eloko moko ya motuya na vie na yo longola ko banga wana. Soki bango bazo bala yo poko bala. Soki bango bazo bota yo poko bota. Soki bango ba bongi yo poko bonga. Tango na yo pezali. Chaque chose a son temps. Nzamba bongisi makama malamu pona yo. Tika ko mitungisa, tika ko lela. Tika ko banga ndeko lungola ko banga. Obi kesa na bana nzambe muso bango banga tana ba amoni puku abangi puku. Nyau na butu yekutu pona nyau so yo kika nyau donc abandi ko banga. Problème na yo ezali te banga kamingi.
obangaka mingi mon frère, obangaka mingi ma soeur, ozotalaki na bomeli ntango molai na kati ya libala mwana aza te, na bomeli ntango molai na kati ya koluka voyage eza te, na bomeli age ese pusani ménopause yango oyo eye, okomi kolelalela, okomi kobanga age obi nga na age oyo na 50 ans nakobala, na 60 ans nakobala. Est-ce que yebi ke Sarah potaka na age eleki ya ménopause? Tika kobanga. Bible dit que Moïse a dit que ne craignez point. Bible dit que ne craignez rien. Ne craignez rien. Donc, ça veut dire que ça m'a belé. Donc, rien, ça veut dire que ça m'a yaki. Ce que c'est belé. Mais si vous avez un makambo soit été, vous avez pamba. Rien. Kobange l'autre côté. Ma soeur, kobanga kana yote. Et l'autre moke bangi saote. Et l'autre moke lengi saote. Vous allez sur na nzambe na yo. Ko lenga lenga te. Yo lenga lenga po ebinza bozo sambela te. Ai ko lenga te. Na yebisi mutu moko ko lenga te. Makambo na biso evandi awa. Moïse répondit au peuple, ne craignez rien. Restez en place. Restez en place. Zalawana. Ozo lenga lenga yang toko mokta mona moto akomi le lo akeboye le bia zongi kuna le bia keyi boye le bia komi akomi moto mo lokola ya mo bible le te moto azali ko ndima za lokola mbonge na kati ebale soki mopepe eye ezwaka ye ebwaki ye koto ezongisi kote kuna. Depuis que nous avons Moïse, nous avons dit que les sika moko. Parce que ceux qui ont banga, et quand ils ont sima, quand ils ont simate, tika la wana zala wana, kolenga te, moi ka place chose zala wana nzamba. Yango yo lenga ka lenga ka. Donc ceux qui ont lenga lenga, comme le kola mutu oyo, mbonge ceux qui uti boye suye et boake côté kuna. Yo ka subi bien dengue sur banabiso. Nous allons continuer la lecture nanga. Et bien restez en place zala wana. Et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ces jours. Botal bokangolami oyo yawe nzambe akopesa yo pe akosalela yo na mokolo ya lelo. Te mokolo lelo za mokolo ya bénédiction pour na mutu moko. Mutu azola nanga na zebise vérité. Na zebise solo na kompa Yesu Masia et za mokolo ya bénédiction pour na yo. Et bien que et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ces jours. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Les Égyptiens au besoin de l'élo. Beaucoup de gens ont bango lisusu te. Tem na biso ya lelo ezali ete tokomona bango lisusu te. Bato batungisi vi na biso tokomona bango lisusu te. So nazo balika moko awa ndeko nanga lingo comprendre nga malamu. Oyebi tango Moïse azoluba. Aujourd'hui ezali lelo. Mais aujourd'hui ezalaka na 24 heures. Ezalaka ba minutes. Ezalaka na ba secondes. Donc, tout le monde a le long, mais le long, futur. Futur, il y a mutu. Et ça dans quelques heures, dans quelques minutes, dans quelques secondes. Dès la zone, dans la futur, dans la zone, juste après, tant que c'est aussi un message haute. Nous avons un futur, mon coïe na vinanga. Donc, ma cambo sikeye na vinanga. Nous avons un appel, mon candé na autre. Nous avons le bleu, ma cambo, échanger vinanga. Nous avons un maté à eux. Quand na minute aux Hollandais, vous avez appel mon côté la téléphone et transformer vie na yo. Donc je vais parler à quelqu'un pour son futur. Futur na yo et que la futur ya malam. Et que la futur o yo pate bato. Et que la futur o yo kamisa bato. Moi j'ai pas été pour la wana bota la délivrance o yo yawe nzambe a kosalela bino na mokolo ya lelo. Pe ba égyptien oyo bozo mona lelo
bokomona bango lisusu te. Nazoyebisa ndeko moko bapasi oyo ozomona lelo okomona ngo lisusu te. Kozanga libala oyo ozomona lelo okomona ngo lisusu te. Kolela oyo ozolela lelo okolela lisusu te. Sois courage, gardez courage na yo, gardez kondima na yo, parce que Nzambe na yo aza capable de changer vie na yo. Nazo motiver mutu moko futur na yo eza meilleur. Ba Égyptien bazalaki na sima. Na tango Moïse azolo babongo abete na lingenda na maïté. Donc ba Égyptien bazalaki toujours na terre comme la bango. Pe bakanga bango lisusu. Mais le quoi le banzambe c'est maquette ba Égyptien au beaucoup monde na bango lisusu te. Nzamba ça quelque chose pour Israël. Donc nous avons des komoko que futur na yo, quelle que soit ma place yo outi, quel que soit ma cambignon sur moi na vie na yo, nous avons proclamé saison il y a futur à malamu pour na yo. Nous avons c'était futur na yo aux ala malamu. Ba toazo c'est l'échec na yo, ba kokamo makamzamba ko salela yo. Dima na futur na yo. Par rapport ba tumi bazo ndi baso futur na bango te. Ba tumi bazo mona lobby na bango comme flou. Surtout dans le moment où tu as vu le coronavirus, surtout dans le moment où la pandémie, où il y a Covid-19, et n'ingisi mokili mobimba, parce que ça a son espoir. Que futur na yo, au nom de Jésus-Christ, et qu'on a la meilleure. Pas sur le monde, au commun on les sous-souter. RDC na biso, et qu'on a la malam. Pas sur tout le monde, tout le monde on les sous-souter, tout le monde on les sous-souter. Nzambe na biso aza capable. Nazo réveiller kondima ya mutu moko pour andima na futur na ye. Ata omoni banguna bakomi pembeni. Ata malade yango la liso na mbeto hôpital lobi kenon minganga balobi. Eza na batu minganga baloba pona bango. Mais mutu ala loba suka ya vie ya mutu. Eza Jésus-Christ de Nazareth. Pona Pharaon amonaki ke mer rouge liboso. Bango bazana sima bebeka bazoka na Israël. Même pour Israël, il y a une mer rouge liboso. Il y a un pharaon na sima. Pour na baba qui était basili. N'importe situation yo zo mona sikoyo. Ozo passer par moment difficile à vie na yo. Ezo sala ke ozo lela. Ozo mitungisa. Ozo komi ko banga. Metika na yebisa yo ete. Eza na papa moko. Aza capable. Ya kozwa vie na yo en charge. Aza capable, il y a que transformer ma problème aux autres misayo. Nzambe na biso aza capable, il y a que zo bato bazanga tina, apesi bango tina. Aza capable. Soka pesa ka Sara mwana, aza capable ya kopesa o mwana. Soka kangolaka Israël na boumbu ya Égypte, aza capable ya kangola opena ba lien ya famille. Satan ya na vie na biso pona ko bangisa biso. Ba situation ya na ba vie na biso pona ko bangisa biso pona ko longa biso ko ndima. Mais nazo biso loko moko. Kaka na Bible ba kete ba Égyptien oyo bozo mona oyo boko mona bango lisusu te. Nazo biso solo ndeko nanga na kombo ya Yesu Masiya ba Égyptien oyo zo mona. Ba pasi zo mona solo okomona ngo lisusu te. Tango ekoki ya yo pe ko seka. Tango ekoki pe ba célébrer mariage na yo. Tango ekoki ba ya pe na fête na yo. Tango ekoki yo po mata avion okende pe quelque part, place pe ya malamu, o seka pe, kombono pe bongwana, kombono pe changer. Ba bete le sona ndenge ya malamu. Baba etala mona mbala na nzamba pambolier. Tala vie na ye échanger. Azalaka mutu ya passe, azalaka mutu ya kolela. Tala lokoma mutu na esengo. Ba égyptien okomona bango lisusu te. Pasi wana na zo ebiso solo okomona yango lisusu te. Zani na kondima na maloba na Nzambe. Ozangi kimia. Nous sommes bizala kimia sikoyo. Toi garder silence. Okomona makambo oyo Nzamba kosalela yo. Et Bible bien c'était Moïse a betaki lingenda na mai. Pe mai fungwa maki. Ba Égyptien ba moni que Israël yeba zo katisa. Ba kanisi peke non. Dès Israël a katisa to katisa. Tala Nzambe na za yo. Bango so ça défi to bazo bundisa yo. Ba kanisi yo na bazana Nzambe oyo za na ye bazo mikosa. Nzambe na yo akotisa bango défi confusion akotisa confusion na kati na bango tango balandi Israël bibete Israël eleki bango balandi tango bazolanda bazindaki bango nyusu na kati ya mai ya totebisa mutu moko komitungisa te parce que comme na temps moko vandi okomi kotala bato babundisa ki basali lisusu te bakozala lisusu te bakolimo okomuna bango lisusu te mai komela bango nabi mai komela bango
passe ezolelisa yo no ba ah navandaka ntango molai nazoluka voyage nayebi baninga ebele bavandaka ntango molai bazoluka voyage mais lelo nzambe apesa bango voyage bakoma koseka voyage nayebi baninga ebele bavandaka ntango molai na vie ya chez le parent lelo bakoma bayere basoma mpe mapango na bango nayebi baninga ebele bazalaka bacélibataire nzambe epasalela bango lelo bakoma bamarie nayebi bato ebele bazalaka kobota te lelo nzambe apesa bango bana ekoma histoire na passé mais lelo présent na bango na futur na bango ekomi lipambole ekoma témoignage yango nazoyebisa motu moko nzambe akosala ete yo koma mpe témoignage vie na yo ekochanger ndima na yo kaka zala na kondima na jésus na yo baégyptien bapasi baproblème minyoko kolela oyo ezotungisa vie na yo ekozala lisusu te nalobi ekozala lisusu te wi okomona yango lisusu te bosolo eza ete okomona yango lisusu te esengo nanga eza ete bapasi oyo tomonaki lobi ya kovanda mpe baparent tokomona yango lisusu te bapasi oyo tomonaki lobi ya kozanga libala to oyo tozomona lelo ya kozanga libala ya kozanga kobota ya kozanga mbongo ya kozanga mituka ya kozanga bandako tokomona yango lisusu te beta toloba ete ngai nakomona bango na ngai lisusu te vie na ngai eza meilleur bakozinda bango nyonso na mai telangi motu moko abetaka meme tolo mpo na ye moko andima ete nzambe na ye aza na bomoi ozobeta tolo na yo ozoloba ete yesu na ngai aza vivant jésus christ est vivant mon rédempteur est vivant c'est pour ça que je vous dis toujours sentez, goûtez, voyez combien l'éternel est bon. Oui, jésus christ est bon, il est tellement bon, c'est la première à ressentir oyoka elengi wana ya jésus oyoka elengi ya yesu oyeba lolenge nini aza malamu yesu aza malamu nazoyebisa ndeko mo azotala nga nazoyebisa ete yesu aza malamu te ma soeur yesu aza malamu sentez goûtez voyez combien l'éternel est bon mona lolenge yawe aza malamu akokangola yo mpo kozala témoignage comme eza te oza mosika na nzambe pusana pembeni na ye ndima ye talela ye bakri na yo pelela epa na ye ayokaka baprière mpe akoyoka yo gloire à dieu ayebi ete nzambe apamboli moko na moko na message oyo tozoloba bien ete tokomona bango lisusu te bapasi oyo elelisaki biso baoyo nyonso etungisaki vi na biso oyo ezalaki souffrance mpo na biso tokomona yango lisusu te topamboli yawe nzambe éternel dieu merci pour un moment oyo agréable oyo pesaki biso ya kopartage parole oyo ya kondima ya koyebisa bato tokende liboso bato oyo bapasi kolela oyo nyokolaki biso tokomona yango lisusu te tondimi yango solo ete tokomona yango lisusu te kaka na kombo na yesu christ de nazareth nde tondimi yango tobi merci seigneur jésus christ amen gloire à dieu ndeko na ngai ezalaki lipamboli monene na nsima mwa ntango molai oyo tokutanaki lisusu te natondi nzambe mpo ete apesi nga lisusu pema ya kokutana lisusu na mokolo lelo na yango nazokende kopesa mbote na bandeko nyonso oyo basotenaka biso mpe oyo bakanisaka biso oyo baza toujours pembeni na biso na baconseil na bango baza wana mpona koloba ete david avancé vas-y kende liboso kende likolo nzambe asalela yo nzambe atombola yo bazondima quand même na oyo nzambe atikati na biso vraiment nzambe na biso apambola bango naki kokanisa mingi Mamie Soleil de Jésus Mamie Soleil de Jésus na kati ya Genève la plus belle femme de Genève Mamie Soleil de Jésus Galula Mapumba, que Dieu te bénisse abondamment. Pourquoi pas à toi Nathalie Bossé, Nathalie Bossa, Nathalie de Genève, Nathalie de Genève, Moninga ya Mamie Soleil, Nathalie de Genève, Moninga ya Mamie Soleil, Bambo Tenayo, Yangoana, et puis pourquoi pas mon ami personnel Dadi Fagwa, Napesho Mbote, Eric Pella, mon ami Doli, Machuda, Nakatia Johannesburg, Nakatia Afrique du Sud, Baninga Nanganyo surtout, Napesi Bino Mbote, Mingi, Kolo Yesu Christ alingi bino mingi, mon grand frère Micha Marciano, Napesho Mbote Belé, mon ami Joe Francisco, Motomoko bien à Katia, Belgique, Napesho Mbote Belé, vraiment tous ensemble, Zambé Nabiso, Apambo Labiso, pour na prochain numéro.